Coucou la famille, bonjour ou bien bonsoir, selon R O Ezali Koya Koku Tabino. Bongo tozali kope sakaka nzambe merci, na lolenge oyo azali ko bombela biso. Bongo lelo bandeko konangai, tozali ko lakisakaka toujours ba modalite. Mendenge tozo lobakaka toke bana bepis. Pour la quantité à bépis, c'est à la calolengue et la quantité à biloko na yo. Donc, tout à la MP, be careful, l'engue te lobaka en anglais, toke babande konangai, tout à la MP prudente ou bien prudent. Pour la nini na lobi pe prudent, pour biso, batu mwindu to yebika ka ba cuisine et za kaka pona, bana mi ba si, te mubali pe akoki ko sala cuisine. Nanda coupé balé, basse peli, mais ezala habitude te. Bongo, repana biso ya mukolo ya lelo, ezaka ka simple comme bonjour, ndenge to sala katoza wana te pona to lakisi oyo, to lakisi oyo, to lakisi oyo, mbala moko, mutupwa kanga, ekozali la ika mwa pasi bandeko. Yango wana to s'intégrer, to zala kaka na eloko moko pona. Ndeko azana kamwa difficulté, azala na facilité ya kokanga. Bongo bandeko, pona lelo bandeko, repana biso, ezali eloko mususu te bobele se nzombo. Kamwa nzombo moko ya vite fait, ya pep soup, ndenge to linga kantuka, bandeko lekisaka fufu kitoko, er moko ba monotoni to lembaka yango, yango na foko kreye kamwa. Yango na bandeko, yango yo, tozali na nzombo na biso oyo lelo tozo beta pep soup me boye bake nzombo oyo batia eloko te kaka ya pep soup okoki kokata yango mike mike te ndenge to tchaka na biloko et puis nzombo avana lala bandeko na tchaki yango na mai na tche yango na mai na tchepe mungu na kati alors ndenge na lamuki na sokoli nzombo nanga foko sokola ngo na mai ya moto po ebomi mikrobi bien e sokoli ba poso wana malamu pona ko evite ba zelo bomoni morso moko ndenge zaleli ba morso ya minene bomoni donc c'est comme ça pona ezali bongo tokolamba yango na yango ezali lokola ya biloko te bongo na nzombo na biso bandeko oyo ezali bongo ayi na biso oyo bomoni toko cha yango nyonso bandeko. Toko cha matungulu na biso mi bale. Toko cha ndembi na biso lolenge kato somba ka ndembi mupiku. Uwa biso tobenga mupiku. Mupiku wana nyonso bandeko yango oyu. Doki foko cha yango nyonso mpwe sala malamu mingi. Po ezo servir biso peneti ba legimi. Dalantreta ezali bepise. Tozo cha papa chef na biso na place ya mungwa, oleto cha mungwa ya mungwa, pona oyo ezali kopesa pena kamwa saveur. Bandeko, tozo salela na biso kaka, uili na biso ya vegetable, boko yeba le pourquoi ya uili la vegetable. Donc tozo salela na uili na biso, bandeko nangai tozali na 4 kib maji na biso, tozali bandeko, na fei na biso oye pesa katsunga na biloko. Tomati na biso originale. Toko cha mi bale kaka. Yangoyu. Toko cha. Oyo babenga kabongo. Bino ngutu nangile babenga ango. Papa. Ya green. Na franse tobenga ango poivron ya vert. Toko cha yango nyoso oyo mobimba. Meso kipe oza na ngo toko kipe kocha ya jaune. Ya rouge ite bandeko. So ki ya vert ezate oko ki kocha ya jaune. Esa la kape eloko te ebimaka toujou kitoko. Nga imo kongo tu yango yo bandeko. Na zape na oyo ya jaune. So kipe na lingi na kokipe kocha na ngape ya jaune. Ese pa grave. Ebimaka toujou kitoko men ya rouge ite. Toko tia aubergine na biso bandeko. Aubergine o nyonso. Toko kata kata yango. Toko tia yango pe na kati. Yango na bandeko. Babiloko oyo. Esengeli to yebaka.
Oyebaka bandeko oyo batiaka tomate concentré te batiaka pe tomate mingi mingi ya original ndenge na wucho loba na bino oyo ya mbuma penza po esala yo supu bien esala yo kamwa supu mayi mayi po esala yo kitoko mingi bongo bandeko toko continue toujours lolenge tokosalela yango pona bandeko tozwa kamwa un plus tokubwa kapeka mwa pilipili na biso mais toujours tokolakisa ngonga nini oyo biso pe tokubwaka pilipili bongo bandeko na ngai yango to wuti kolakisa tokukuta na bongo na étape mususu à suivre bien bandeko bomoni bino moko biloko na biso nyonso tu ona lakisaki bino na kati kati yango bandeko na tie yango na nzungu na pelisi resho na ngai mafuta pe mingi te bomoni na tie deja raison pour laquelle na tie na ngai huile ya vegetable parce que ezali te eloko oyo nazali kokalinga tia te yango wana bomoni na tie huile ya vegetable alors ndenge kaka na mesana koyebisa bino nazwi kamwa sani na ngai ya muke na tie nazwi lutu na ngai na tie wana na sani bomoni po jamais okoki kotiaka yango likolo ya mofinuku ezali mabe sikoyo ndenge ezali boye kotika yango kaka ndenge wana te po ekozika biloko soki eziki ezalaka lisusu na gu ya malamu te ya mwana bomoni ndenge esali boye na kobanda na ngai kaka kobalula ntango ekebando toka resheze moto makasi na kobando balula na kobando balula ti na komona yango mpenza sosi na nga ebeli soki namoni biloko nyonso tu ebeli wana nde nabakisi ndambo ya mai le nakobakisa ndambo ya mai bandeko nakotika yango mpe eketoka apres nde nakotia mbisi na ngai apres tomoni finissage donc tozokendela lolenge wana pour le moment bandeko totiki yango nanu na lolenge boye me tokobanda kobalola balola avant totia nanu mai tokobanda balola balola na ndenge eza kaka boye soki otie mai bandeko obebisi elambeli na yo kotia nanu mai te tika yango nanu boye tokolakisa bino mpe parti ya kotia mai tokolakisa bino tokolakisa bino na ngonga tokotia mbisi tokolakisa bino merci bia bandeko bomoni lolenge biloko na biso ezalelaki bomoni ndenge ekomi ekomi ale apres sikoyo na tie mai bomoni toujours nde nayebisaka bino mai ya moto mpona biloko na biso eza kaka kotoka ezongi nsima te na tie na nga mai bandeko na ngai sikoyo ndenge na tie mai na ngai boye nakokamata sikoyo nzungu na ngai bandeko nazipi yango bomoni nazozipa yango mpona sikoyo sosi na ngai ekende preske na kobela soki namoni sosi na ngai ezokende preske na kobela wana sikoyo nakotia mbisi na nga na tie fei na tie cube magi nabakisi kamwa papa chef lolenge tozokendela bandeko yo soki osali boye ozwi mbala moko na mbisi otie mbala moko babiloko oyo nani ebeli komi lifo te mbisi azalaka deja sabela okobanda olia ya komi neti potopoto ekosimba te bandeko ekosimba te yango wana raison pour laquelle totie nanu mbisi te totiki boye totie mai sikoyo tofiniki bandeko bomoni tofiniki nzungu na biso totiki yango etoka mpona quelques minutes merci beaucoup kuku bandeko sosi na biso yango oyo elingi okoma preske bandeko na suka bomoni babiloko misusu totiakitiaki bomoni nzungu ebimi ebele mpona ezoservir biso mbala moko vegetable nazwi fei na nga bandeko yango oyo natie awa nakamati mpe 4 cube magi na ngai yango oyo natie na likolo ya mbisi na ngai ale nazwi mbisi na ngai nyonso bandeko yango oyo natie bomoni
tango na tchè yango bandeko na kotika boye te na sali boye foko ningisa yango oningisi yango très très bien ebalana omoni le temps e ketoka boye ebalana na kamati papa chef na ngai bandeko tango zo tcha papa chef zala ne kenge pona mesure biloko ndeko na ngai soko lekisili yango olekisi nini mungwa yebake okukapi kolia biloko wana te ekozala malamu te bomoni na ningisi yango bien na melange yango kitoko na oyo nyonso tokataki kataki po esala biso bien lokola bapeti na biso baliaka na bango ba biloko wana te bandeko fona linga kamwa biloko na ngana na kataki kataki emonana po soki bapeti okomi oblige otyakaka na molinex po bango balingaka te bamatungulu emonana me kolio ya biso moko bandeko fona katakata po emonana bomoni nyonso tu abalani akoti na kati sikoyo ndenge akoti na kati pilipili na ngai yangooyo normalement pilipili bandeko eloko oyo kolongolaka te po eza na motu mosusu aliaka pilipili te du soki otye olongoli eloko oyo biloko nyonso ekesua makasi sikoyo soki ozwi motu aliaka pilipili te mbala moko mwaye alia biloko wana eza te c'est pas gentil yango wana totyaka oyo bandeko na nga normalement foko tyaka pilipili na biloko ya green ya green soko oza na green te oza na jaune otye me na baconfinema oyo oyo bino moko boyebi okende boye polise ozonga boye polise na miniti oyo antuka naza na pilipili ya green te du nakokozwa bariske na ngai te mpona kaka bapilipili nani ata distance nalingi na ngai te alors naza na barouge na ngai eza toujours pilipili na tye yango me mpona pimbo bandeko nazokonseye foko tyaka ya vert omoni oyo ezali nango sorti ya bamindele eza sorti ya biso te eswaka mpenza komi lifote eza ya vert me natiki mpe kaka eloko oyo mpo eswaka mpe kaka kamwa moke na tye yango mpe kaka toujours mpona pimbo na ngai sikoyo natiki yango ebela rendez-vous na biso ntango tokopresente yango mpo ndenge esali boye ekomi nango presque na suka mpo mbisi azalaka deja ebela merci beaucoup à suivre kuku la famille mbisi na biso ya kokauka bandeko yango oyo nzombo na biso bandeko yango oyo nzombo donc tobeti yango kamwa mai mai ndeko na nga pilipili na biso yango oyo oyo natyaki ya rouge nzete nango mpe ebomoni elongo ete ezaka ya likolo pilipili na biso mosusu oyo ya vert tobengaka green yango wana bomoni repa na biso ndenge esali donc eza bloke te nini te donc normal supa mai mai nakamwa pilipili wana bandeko okolia kitoko oyo alingaka loso ye oyo alingaka fufu ye okolia kitoko babiso oyo bato ya fufu bandeko na banza bomoni lolenge nini oyo tolambeli yango biloko nini oyo totye yango nyonso wana mpona kolakisa kamwa modalite moko boye bandeko elambeli ezali ebele me mwasi mwasi ndeko yeba nzungu ezali très important en tout cas eleli oyo ezalaka kitoko makasi olingi otya na yo mpe kamwa legimi no ya mai mai pembeni kamwa eloko no ya makasa pembeni okoki mpe kotya yango me lelo bandeko tolakisi kaka lolenge nini moto akoki kosalela oyo alingaka nzombo atye nzombo na ye oyo alingaka mongusu atye mongusu na ye oyo alingaka mbisako ya nini ngolo asali ngolo na ye bambisa kokauka bandeko eza basorti ya ebele me biso lelo tolakisi oyo kaka babengi nzombo bongo bandeko na ngai repa oyo bandeko tozali kodedie yango na ba oyo nyonso balingaka preparons-nous TV bandeko tozali kodedie repa oyo epai na bango
Bolia yango avec appétit na molimo bandeko. Bolia avec appétit et ça la kamala mumingi. Bolia avec appétit. Ba fidèle abonné na biso. Ba oyo nion sotou bazali kota la préparons nous na ba conseil na makusa na na ko na enseignement. Oyo mukolo ngo bandeko to tika la te biso nyoso to kota na kembo wana. Ba oyo nyonso bazali kolanda préparons nous ba oyo nyonso bandeko ba bonne na biso fidèle ba oyo bazali kotala biloko na biso ba oyo bazali kolanda biloko na biso ba oyo bazali ko s'abonner chaque jour na kati ya chaîne na biso bandeko tika nzambe wana aleka na kobomba bino abakisa ya ebele kati na bino seulement to mettre en pratique oyo nyoso tozali kozwa po e contribuer na kati ya na bomoi na biso to mettre yango en pratique bongo bandeko na nga repa oyo nazali ko dédier yango na ba fidèle nyoso ya préparons nous na dédier repa oyo bongo ezalaki bongo ngai servante na bino lolenge kaka na lobaka na bino comme d'habitude lolenge boko bengela oya lingi mama ana ye oya lingi sœur ana ye oya lingi koko ana ye oya lingi yaya oya lingi leki lolenge bino moko boko lingelela yangwana to déduire bino repas oyo en tout cas ba bon appétit na bino tikate nzambe oyo asala likolo na se aleka na kobomba bino tokutani bongo mbala ya sima ba baba ina bino.